Yo des binationaux contre les vrais vrais. Les internationaux. On va casser des têtes sur place. Ngola, yoka témoignage na nga, natika na 9 minutes. Yoka témoignage, yoka témoignage. Nga nauti sikoyo Ferre Store, Adidas Arena, mpo tovanda na Ferre Store wana. Nauta kokayo, naleki mbamo, nakomi ba 16 heures. Tovanda bamayo ya Ferre ya noir na ya vert, ekomaka ti na ba 23 heures. Tozwi yango wana, bafaze ya kolo inde inde na balipamboli. Tokomi Adidas Arena, nde tokomi Adidas Arena ba 1 heure quelque wana. Papa, totaka bato na matitaka mundele, minoko mafuta, bato mafuta na mafuta. Papa, likambo nini? Toti kolia te. Junior, oyebi ke toti kolia te, bilialia. Junior, oyebi ke ah, nga na yeba, eyebi ke nga mpe na banda nakanisi ko bango nalobake non, oliaki ndoki. Nabi pardon, misuni, bato bazolia misuni, bazota oh mama moko. Akanga bango ti, mais akanga bango ti, akanga bango likolo, akanga bango ti makila. Oh, bapesa bato bamisuni kuna, pusana. Nabi oh, nga na musulman, kuna bamisuni ya ngulu. Naboyi na baluki. Na moso otie musuni kama na mino, olonga kili, elonga te. Sobenda sikoyo, bakomi kaka bina na sa po Adidas wana kaka. Papa, nini? Toti kolia misuni sans kwanga. Équipe, nayebisa yo, surtout douce maledi, nga buku te na mikuwa. Papa, balia kosaka na kutu te ya joli. Nga naliaka te. Tuna bango yango bien. Tota Ferre Store, tolia te, jamais. Bamba mafuta, mafuta wana. Mais Junior, nabi sikoyo, yo sikoyo na carnaval bandakima video po anyo, ndeko na ngai. Affaire ya carnaval, natika na 8 minutes. Affaire ya carnaval, M Gola, taki niveau ya kindoki. Tosala carnaval ya paper, c'est inconcevable. Moi, ata mo oyo inconcevable, bayebi yango te. Mo wana kaka kaka mwana, tuna bango mo inconcevable elakisi, bayebi na bango te. Papa, tozosala carnaval ya Ferre Gola, hein? Eloko esala carnaval, esala mabongo, eza bakiluka barando na bango. Nga souligné yango bien, luka barando na bango, babenga a bouton carnaval, tout ça. Nga nazwaka mpe liboso, kangisa bato baza na Paris, tout ça mpona carnaval. Ok, y a pas de souci. Nakangisi banoko, badani, baor noir, tout ça, tokangami kangami kaka. Bamosusu bazwaka tante, bandosala. Papa, bagolaka kaka, bagola bamati na panel. Bagola boke carnaval wana te. Pourquoi? Parce bayokaka na motu moko aza wana te. Bato bazalaki na lisolo yango, parce bayokaka likolo barando na bango, batelemi na carnaval, parce que bapanel esala te, ba 10 panel. Tokokende carnaval te. Ye aliaki, ye mama na aliaki mbongo, biso tozwi mbongo te. Tala niveau. Mais Junior opesa nga mawa, ndeko na ngai. Namonaka Junior azokimakima caméra so bani basa Junior, Junior apesa. Ngola eyiki na carnaval wana, nga na mina tiki, tobunda na bango nani na métro wana. Bituma mpena, tobunda mpena liboso ya métro ya Château Rouge. Oui, oh, noir aza aso akoma na commentaire. Ye na bamibali tu bakimi, ona gola moko kuna na ngambo kuna, kuna côté ya magasin ezala nini, ya boutique ya bachaussure ya sport de courir. Mosusu akimi en face ya courir, mosusu akimi kuna en face, kuna en face ya KFC. Mosusu, bango tu bakimi. Basi bazo kotopekisa tula mwisi, bango tu kuna bakimikimi. Mais gade mbangu fort. Akimaki na ye, kimaki na ye. Aza mbangu, gade litampe. Nga navandaka pembeni, nga navandaka na Markadi, quartier na ngai. Eyo yindelaka na ndako. Papa, tia ata sommation, tia ata sommation. Tobunda mpona makambo wana deux fois na sarcelle, surtout tobunda so na promotion ya U Arena. Bayuma na bayuma, makambo bagola kama keleka na panel. So pesi rendez-vous, oya na ye te. So pesi rendez-vous, oya na ye te, aoya na ye te. Malangwa. Mais Junior, non, s'il te plaît. Junior, en tout cas, bandeko, bolimbisanga, naza na mutu moko amati na panel awa, Mbonton Cry. Malgré azalaka ne mutu moko boye eluka makambo. En tout cas, na partie moko ya live batindeli nga Mbondo Cry, en tout cas, frère, nayebi te. Nazangi maloba oloba, mais merci na yo. Frère, akoma ya bino, batufi na bino nyama. Oza le seul oyo lobi ozalaki victime, bakitisaki yo même na panel mpo oyaki kodéfendre, oyaki koloba na bango bato baza bastar te, tolobela Ferre. Embondo Kai, fongola micro, toyoka. Ah, nandimi mpezaki no. Embondo Kai, oza mpenza na makambo ya bamarseillais na mutu, toyoka. Embondo Kai, lobi ozwaki code 16 na panel ya bagaulois. Donc voilà. Bango basala live na 4 heures du matin, oyo bapumbaki na butu, okindoki te. Biso tolali, tokibuli na ntongo, bango 4 heures bapaponi ba live. Ta niveau kindoki bakoma. Voilà. Bokoma oloka Ferre, bokoma Ferre alali bino, bobimisele masoko, bongo banganga bato bazolala pongi, bino bosala bango live. Boso moto so ndoto mabe, nasala accident, bango pouf, natutani na kati ya ndoto, parce bozotonganga. Botika bato balala ko. Boya siko ana tike na tike na 4 minutes, boya tosila na po to mpe weekend ebandi kitoko, eh. Yo Mohamed, yo yoka si so nakoteli yo nde na otika yo. Na bien. Moto ya Sophie Nyama. Ogagné na tapis rouge. Yo na Junior, bino na Junior boke bocréer bamaisha park na bino, bokomake baconcert ya mopao, bomoni yango album ya Danger de Mort, bokobetama bino na mamonda bagolwa oyo bino oyo. Kiboma bakitaki kuna, tosila ya mayele te, onga lasko lasko. Oza so na Marseille. Papa, bayuma olanda, bayuma barien à faire susu na bango ezalaka ke non. Yo comment yo mutu oza wana, osali na oka miniature moko boye kaka tofinga na biso? Eske Ferre atindaka bino bofinga mabe na bino mpe mabe na bino? Mohamed, yo kaka monoko, oyebi okanga likofi te. Yo kasi kaka baotianga miniature na beti nga, otianga mwana obeta ye, nga abetaka ya solo. Oh, otunaki te, moi je tabasse, moi bombo claque. Mais Junior, défi r ezokende, Junior. C'est déjà R yango, so R ekoki, bapesi bakongo. Mais ogagné na tapis rouge. Junior. D'accord, natika na 4 3 minutes, conseil, c'est après 3 minutes. Ah, non, nga Respecte minute na ye, respecte. Nana quelques secondes. Petit nanga nana quelques secondes ovie na yo. Tilanga na se. Ovie na yo. Ay Kadafi. Na matika pone yebisa bino bandeko, eza omoni nde bozosala boye na kolinga, omoni batata baotala live oyo. Mgola, soki okokata live, kolanda biloko wana tozomona, oza malamu okati na yo live, otie na se, omoni bato oyo ozolanda wana. Nana matisi ye, nana matisi ye, nana matisi ye. Esili te na minute na nano esili te, bakata live mpona minute na esili te, minute na esili. Nana matisi mpe dilaka, nana matisi mpe dilaka. Ekoki soki nakomi na zero mkola, nasenga bacommentaire, bobongisa bakombo déjà oyo bopesaka bato déjà, bobosana bakombo. Boponi moto, aponi motu moko moko, opesi ye kombo. Soki minute na ngai ekomi na zero, bobosana da baclavier, bobongamaka déjà. Yebisa mpe bato na yo bakitisaka bato na loyenge boye te. Oh, ifala batika vi asilisa mambo ya ndoloba. Boyoki nano na suka te, bokati moto ndenge nini? Oyebi vedilaka moko comédie, nzela azala mwa comédie moko boye akobala. Père de jumeau na esa bango batikala kaka na noir, mais bana mai bakomolia na bachampignon. Bien, basalaka bango bizarre. Yango olongolaka modérateur mpo basala te, bozongisa na ovedilaka, bosala boye te, botingi nano aloba, il faut koyoka ye jusqu'à la fin. Rwanda yango mpe amati na osambeli awa na kiti te. Lobi kutu Mobutu akomaki baba, akoloba te. Nga azokende ngai, nga azokende ngai, mais mohodohodo hodohodohodo hodohodo hodo oyo oyo akiti nga, Nzambe atala yo. Nzambe atala yo. Omoni yango, nzembo ya nani, ya Pacheko, ya nini oyo? Veye, omoni yango, recours. Na 2 secondes. Live eza te. Ah, oza moto ya liboma nde 45 yango bino opesa ngai yango. Ngai nayeka mpona te kolanda kasi ngai ne tozani nde age moko. Tika so tovanda, kee na studio, bailo na studio. Non, ngai nalingi mpona omoni biloko yango, makambo vive esala nini? Petit frère. Ngai na petit frère banda jour ni boni boye ko. Bailo. Commentaire natika na 30 secondes, bobongamaka déjà. Na 2 secondes kaka, ngai ni mpona loba kaka noko, omoni babiloko mosusu eza nango ya kolanda te, ozomona biloko mosusu eza ya kolanda te. Père de famille, boa bapère de famille, biloko mosusu omoni yango mufa ntina kwani ntina baguerre mosusu eza kokota te. Mama na Yesha alobaki yango, je pense alobaki yango na live oyo tozalaki wa Junior, baguerre mosusu eza nango mpe eza baguerre ta kolanda. Ozomona, botya na se, oza na idéologie na. Moi, j'aimerais vous dire simplement que ngai eloko nasepelaka mpa bagaulois na bawarrior. Entre bino nde faut boswanaka swanaka. Ba Gaulois na ba Warriors faut boswanaka swanaka. Mais bobundaka te. Nga nasepelaka na bino ti boswanaka ba Warriors ba Gaulois, en tout cas nga esalaka nga mama na plaisir. Po ndule ekendaka bongo. So ekomi entre bino na bino, banoko eza faux. Eza faux parce que mikolo oyo et puis na ntima kaka ya yimbi bapesi bango na live awa baswana bakoki bakimi na bango. Te, kasi yango nazoloba te, nalobaki yango na live na yo. Lashko, espera ainda. Nalobaki yango jour wana, omoni problème eza pa bagolo, ezaka problème ya jalousie na hypocrisie. Eloko ezoboma bato, moto asalaki makambo na ndenge na ye, aye kosala mpe makambo mpe aintoxiquer bato mpo bayina moninga. Eloko ezoboma mpa bagola mpa na bino nde yango wana. Botika biloko oyo bozosala oyo, banoko. Ferre aza monene, boza soki 126 bato, bokovanda mpe boye bozosola Ferre, bozodécortiquer Ferre, même pas pa bawarrior. Fo ya biloko wana ekotaka bino, bozodécortiquer Efanjobila. Aza baza minene trop. Baza minene, ce sont des artistes oyo baza minene. Bodécortiquaka bango, bana baalbum, bana baprès biloko ebele basali. Ferre auti osala so baparfum, babière awa, bolobela yango te. Mais kaka koswana, Junior alobi, Mobutu alobi, nani alobi, o nani alobi, kaka vi kaka nde yango oyo. O Mobutu aza faux warrior, ekomi su lelo su ekomi su o M Gola. Lobi ezalaki mo emo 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 bu emo mu emo bu emo emo mu bu Mobutu. Emo bu emo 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 bu emo bu. Mohamed, kitsa ye, kitsa ye. Ah. La famille, ngai ningi natika bino. En fait, namoni mpe ba Junior atiaki 30 minutes, 30 minutes mpe ekoki. Yes, 30 minutes ekoki, voilà. Personne n'est venu affronter ou essayer d'arranger les choses. Problème eza te. Ngai akiti na nga. Ngai makambo oyo na olobela yango su te, c'est inutile, c'est pas important. Eh, Nasha Putu, mwe mwe, oleki bango, C'est pas mwe mwe. important. Na bien. So bon, si vous voulez continuer à ce qu'on se donne en spectacle, pona oyo eza message mpona bino ba vrai gaulois soi-disant. Tokutaka kaka na terrain ya Chantal Bola, to se défier, to s'affronter, bolata ba crampons na ba maillot. Ah, omoni na Mohamed, omoni aleki yo na esprit, eh, omoni. Tosala match. Okobetaka. Tokutana na biso, tosala match, problème eza te. Mais si c'est pour se donner en spectacle, ça, parce que là ça tourne au ridicule. Match eza etumba moko, eh. Ça tourne au ridicule. Franchement, c'est vraiment ridicule. Donc, le mot pour la fin, toyebisa bavrai, bozala bavrai. Oyo mpe babuke bomoni ke toza biso bafaux, toza biso bafaux, biso continue. Ve nanga Sarma, rendez-vous pas Chantal Bola. Tobunda kaka. Ba terrain, tolata bacrampon na bamaillot. Disi Nasha, yo pena mwe mwe. Na Baya pena batazer, eh. Bene akoya na masanga la gauloise, tomela kuna. Naisha akosala barbecue, tosala kotumba bakamundele, tosala comme ça, tosala affrontement moko boye eza bénéfique mpona papa RVB. Si c'est po tofinga na Petit nanga Swege, yo pe na bosana yo te, na kobeta yo kaka mokolo na omona yo. C'est pas important. Sikoyo arbitre nani? Batuni arbitre, tokotia nani arbitre? Vedilaka, vedilaka. Vedilaka, ok, problème eza te. DJ nde tokotia Cukuma. Bene akoya na masanga la gauloise. Donc voilà, la famille. Bakuna koma na terrain ekosila wana koma. Tala moto akomela. Ngai natiki bino, la famille, bonne soirée. Mais, Ah, voilà, Mohamed, beka kuta bunda, beka bunda na BBC. Beka bunda na BBC, est-ce que omoni akufa aza wana ti? Ndako tao lokola ndako ezozika to bakitiako pa. Bon, Mohamed, napesa sikoyo message na mpona 2 minutes nange esili. Bon, bato baza bacommentaire, bozala ngai, tokende yango ensemble. Bopesa na motu oyo bolingi, oyo bomonaka bavrai gaulois, batangaka, basala balève ya 4 heures. Na moto oponi nkombo na yo, otie na commentaire, obakisi na nkombo nde exemple. Otie exemple bouton idiofa, otie exemple bouton nani, obakisi na nkombo na nsima. Bon, awa tosalaki live, tosali live, tobengi bino boya défi, parce que deuxième bi yango ekoti bino déjà, bozopolaka 2-0. Boya na défi, boya na défi te. Donc boza bino bavrai te, boza bino bavrai te. Donc défi esalami awa, boye na bino te. Donc so boye na nsima nyonso, bosala na nsima wana, boza kaka bayuma. Ah, Junior, défi ya nini? Ferre ayebi bino. Voilà. Ferre ayebi bino. Donc, papa, nga aza mwana ndako te. Nga aza mwa ndongo olasa ok mutu aza na 2020 aza na Ah ouais, désolé, toi c'est vrai que t'as fait les tests et tout et Simba te maman bon. Na 2020 azali na warrior. Ah, c'est vrai qu'on te connaît ouais. 2020. Siko bango siko nde bapesa nga mitino na ndako na nga. Ah, c'est oya mwana bana shikito na mouvement. Donc c'est fini. Bomoni ke ozwi débit ekoti hein bagola premium international bapesi no babi ekoti koti bino donc boponi na bino boya na bino so na nsima te parce que esupa na ngo kaka bino eloko bosala siko prochainement nde bosala live bolobela siko Ferre, bolobela so bani babien baFerre, baexploit ya Ferre hein na neti gauloise moko boye. Ferre aza nominé na Afrima ya azo, elle parvient koya koloba ke non, bagola bovote na bino, bovote no Ferre te, bovote siko vile bino. So Ferre azwi trophée wana, yo nga sika na otiko kimia, na otiko kimia te, na longo bilamba na pipi na masoko. Après natiki otambola na ti na otiko kimia te. Ndeni Junior. Nakotika papa, nakotika kimia te. So Ferre azwi trophée na ngai na ye natia pipi na matako. Soki azalaki mobali na kati mpe kipeni na kati na kipeni, nakotika bango kimia te. Yo oza gole, balinga kaka koboycotter kaka Ferre, kaka koboycotter o carnaval, boke carnaval te, bovote te, o bovote te, boke carnaval te. Sikoyo bino bolingaka sikoyo Ferre, bato bano bolingaka Ferre, bozomaka baFerre, bozoboycotter, bolingaka bino Ferre. Na alingaka Ferre na motema moko ese bokotala mitema bato bayuma batufi na bino. Papa, boluka baintérim, bosala bakayu mpo mboka oyo ekenda nkui. Bientôt yore Marie Le Pen. Ferre ayebi bino te pini babongo so mambo esimbi te. Ferre atikala kohéberger personne, mambo boyeba te wana le pays part en couille, les gars. Fille moko mwasi aloka nde lokola Saratola amatiki na pane baki bakangi micro, obokende obeta M Gola, boke ebeta M Gola na Paris. M Gola aza na Paris te. Boke ebeta M, boke ebeta M, atina wa motindo, boke ebeta M Gola. Et puis bana mibali bafandi, bana mibali bafandi, bazo bana mibali batandami lokola banani. Omoni na discours batie mwana mwasi likolo, azopesa bango injonction, aotinda bango bokende kose désabonner, bazoyoka mpe. Hey, ngai bana batanda mpenza na bato bacommentaire. Fille so azalaka mama, nga nabenga fille ya mwasi. Bakidengele. Fille ya mwasi. Bato bozanga mokanda ya yango, boluka ve na nga sarma lokola asalaka na préfecture, apesa bino ntango so ba 1 an 1 an, boluka baintérim. Bino kaka Ferre, Ferre, Ferre. Yo kasi Ferre akosunga yo, obeli liboma, botika. Mwana moko mwasi boye, mwana mwasi aza na foyer Notre Dame a na Paris, a amati mpe oza na foyer omata mpe pesa. Oluka makambo. Boso babengani na foyer, osuka wapi? Omona na ba 115 oza na foyer mosusu amakie na bavoisin kuna. So bavoisin basiliki, babengani. Eza na chaîne moko na TikTok, aza na foyer, babengana ye na foyer. Neti lobona bavideo netambolaka yo mpe ta ser, bakobengana na foyer. Bato bwana kini ye Joli, ye wana azopesa bavisa, oke États-Unis, oke Turquie, oke Chypre. Oluka ye Joli apesa bino bavisa, bozokemba. C'est la canicule. Est-ce que Ferre ayebi bino? Ye Joli mutamelamela masanga na bapark. So bolembi France, bokende na Joli, bokende na basanga na park, bona masanga na park, bokompagnie ya Joli na park, nomona masanga, bomina no masanga. Mais Junior, Junior, mais Junior, protéger ya Joli te, Junior, protéger ya Joli, s'il te plaît. Ah, ya Joli mpe azwi mbodi. Ah. Azwi ya Joli na protéger te, protéger ya Joli te. Na retire elere ebanda kozwa. Ezwaka mabe. Ya Joli aba problème ebele, owera so na mela ye mbongo, azongisela ye mbongo. Ya mesala na ye, ya Joli amesala na milelo. Moye retard, natiaki chrono a baye na bango te, natiaki chrono défi a baye na bango te. Ya kasi yene ya Joli azwi mbodi pamba. Ya Joli. Mosala mesala na bashok. Limbisa ya Joli, moto azwi abowa moto oyo ya Joli kobowa moto te. La Gauloise, mon ami MKZ la Gauloise, lobi anniversaire na yo Lasco. En tout cas, souhaiter MKZ la Gauloise ba joyeux anniversaire. MKZ la Gauloise. Eh, wana ndeko na nga, attention, wana toyeba ye na ye depuis longtemps, depuis toyaba miki, attention. MKZ la Gauloise, joyeux anniversaire déjà. Eh ouais, wana grand pote mère, on se connaît depuis qu'on a 15 ans. Eh oui. Ah oui. Eh oui. Nakangi micro ya Nicolas, ya Joli nakangi micro ya Joli. Kata kata ba oba, je te salue, ma sœur. Eh oui, MKZ ma sœur na nga. Embondo, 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 zeanan, katakata, zwa parti oyo. Recevez. Okomaka nganga, tobetaka mapapa awa. Recevez. Yango okoma nganga, tobetaka mapapa na balive. Ntaba decote, moto afula makambo ye. Batia jeu na miniature mgola ya jeu batia la panel abi bona sasalinga boye akomona molobi te. Ya joli amesana na milelo. Amesana na bashok. Kusala mesana na bashok. Ya joli azofula kaka. Bon, bandeko, nasali demande. Normal ya famille lobi mpo nini o te oyebi yo ozolinga badédicace likolo, donc esimba te, tout ça. Ah, nakomonake bafininga kuna. Mohamed Juma, papa, omoni soit dédication na Mohamed Juma esimba te. Junior, nga aza fitili imam na karate fana koma imam, nalingi te Mohamed Juma. Ah, yo mpe lisusu, ah, Nzambe. Ah, esimba te, nga lingi M Gola. Kasi batiaka Juma M Gola ti. Yebaki papa, yebaki libanga na yo, libanga la bagola Ferre Gola, oyebaka libanga na papa niveau bakosala ba live, oza déjà prêt, c'est préparé, hein. Bakozwa ba live mwana ya jalousie, live ya keto na keto. Bomata, tasali demande, naamona nakomata te, nayebi so eza connexion nanga. Namoni demande me nakomata te. Bamodérateur, bomata, tasali demande e naobi e ngai balingi babwakanga na nkombo na ngai. Tika songisongi, olingi songisongi trop. X momba aza songisongi boye te. Ah, X aza songisongi makasi. Taba de got. Nga mpe naboyi, nabika dédicace na ngai ezalaka na nkombo na ngai ya M Gola, nkombo na ngai ya scène. Yo olobi okoma so nini boye, mais ere okoma bonso wana, ere okoma eloko olingi okoma wana, yo kasi nde kasi M Gola nde tokobosa, tokobenga nde Marame, tokobenga M Gola. Nakokanga compte oyo, compte ekozala lisusu te. Deya toyebi elongi na yo, oza elongi. Yo omoninga nga lokwa batando na 40 bazaka na TikTok, nga nazala bongo te. N'importe quoi, parce que TikTok ezalaka na age nga atindi okolaka te, okozala mpe na 40 mpo ozala ya makonza pembe, ozala ya makonza na tolo na yo. Nakelaka kosalela Nzambe. 40 nanga nakela kosalela. Wana nde okosalaki ndumba no makasi, pardon, okosalaki ndumba no makasi, pardon. Bon, bandeko. Oh non, bonsoir. Topesa bato bamatisi maloba. Papa Buzoba, toyoka yo. Papa Buzoba ve vrai Gaulois, mais toza na ah ye kumta yo longa défi ya Junior Bouton. Défi ya nini yango? Défi ya nini? Ayo longa défi ya Junior Bouton. Sikoyo Mohamed nabi du yo kosangisa ngai na bawangila na kati ya panel, eza nini yango? Ah, yo mpo komolia ba champignon. Lasco, pardon, boma moto ko, pardon, ndeko na. Eh, ve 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 ve. Pardon. Bwana. Fafa Mati, kopesanga mbote to nini? Pardon mpe Lasco. Junior, nalingi na Opesanga mbote. Nalingi makambo te. Pardon ndeko. M Gola, papa Buzoba, M Gola, nga na mati na. Omoni eloko totyala baminiature de partout, yango oyo ya Mohamed, yo nde matoi mangongi. Lasco. Zela, zela. Lasco. Kobetama yo, yo na monde bakola kobetama yo. Zela, Lasco, zela nanu. Lasco, zela, osoloba ne cousine na ngai. Cousine propre. Sikoyo nasala nini? Bokutana na famille ti omoni yango niki nzonzi. Cousine na ngai Lasco, ozomanke. Lasco, ozala boye mpona nini? Yo ozalaka mundibu, yo Mohamed, yo ozalaka mundibu, poso na yo wana kombo wa mundibu, yo cousine na nini, na ndenge nini? Donc Lasco, omanke cousine na nga. Cyambwa wana pabuzoba te, yaya, bocyambwa. Omonike fona ke na ngai. Kende na yo, kende, kende na yo, daya kubakanela yo. Papa, yo okende te, il faut ofomesa na bato pema. Bakanela yo na Irma. Omoni esprit olati. Papa bino. Esprit olati na, c'est bien papa, basaka badobe yo te, papa, badobe yo te, lata pene esprit wana. Oh, papa, basi ngana ka oh M Gola baza mutaka no papa pa nani papa nani, comment nani, Jessica za mutaka na ona eh bangisi nga. Ah. Noko bagola bafrère egola M Gola Jessica za mtaka M Gola. Mais tu le bimaka ti umeli eh. Ah. Ah. Jessica tokoma meilleur ami opesa nga na tiango na groupe na nga pardon Jessica. Oh baza na biloko na nga eh oh M Gola ndaza bongo. Oza na ngo pardon pesa nga. Tala réflexion. Naza na opesa 250 euros. Hein Jessica so oza na ngo pesa. Yango pero pero na bambwa na ye yango ni baswanga. Bato ba illusoire. M Gola wana 3 Gola bazoleka avant code 16 longo wana baso yo oza na liste longwa. Somo. Mamba ngo mpe yango fava ata na palais Mohamed otia live na palais otia live na libanda po baotia kuna miniature oyo na Italie kuna koma shege. Nayebi nano ngai te mpona kopesa nga chance. Oyo na Italie kuna azala soki telesi soki nini. Bomata basali demande na ba demande na comprendre te bato basali ba demande na Papa biso oza na mwasi te tika Papa mitali yo na bafinga yo ngai te. Abetaka. Yoka papa buzoba oza mpe na mwasi te ozokosa biso na live oza kitoko mpo katela nga telefone. Oza na mwasi te papa buzoba tika kokosa tika kokosa mwasi aza te ozotula. Bouton, moi j'ai une question. Moi j'ai une question, Bouton. Ton défi. Oui. Est-ce que ton défi, ça dit quoi au niveau du timing là? Le timing, le temps est écoulé, donc ils ne sont pas montés. Ça fait 2 buts à 0. Ah, ah, ah. Comme d'abord. Ouais, Junior a gagné au tapis rouge. Beka nde bodi oyo wapi? Ah, beka. Nzambe. Français. Ah, ngai. Bokabelanga beka ko. Ah. Bina nga. Mutafunda Kofi. Kapinga. Ebo Junior yo kasi faina faire bawela na bawela beka. Oui. Bawela mwana moluba. Bawela beka na nzembo wana ya Sylvie wo. Botika beka za display na ye. Longwa na munene, longwa na munene. Longwa na munene ya Ngola. Beka mama ozwi display ya rouge eh? Zwa kuna display pa mundibu na mafuta eh? Swag bala koloba su bongo te. Ah, na matina Junior, na matina pozoka question na kita na ngai. Ata namoni babengaka respect na betaka kaka na sila. Kopa buzoba bolingo na bino. Nasali eloko mo mabe epa na yo te po yebi kolakisa papa biso basala bepoani mpo Nzambe. Yebisanga na manke yo, na manke yo te, nasali kutu blague nabi ah you don't give up nabi ah otalaka kitoko na yo te moto abongo esi bakoki so tsomi eloko nini retino. Papa biso bayoka soni. Kasi so baye mpe likambo te bayoluka mibali na bango te oyo baye so baye siko tosani yo sobala kita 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 kara kanga micro. Na bien, na bien, na tuna kaka question te. Napesa question na bien. So bebe sina Nathalie Titi bango bakonza bino ba mibali. Papa, question wana ke tuna ngo edi badiata. Yoka papa biso baboyi na telefone. Yoka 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 yoka. Boyoka te, boyoka. Babu zobe ya ndenge na ye. Mais Mohamed yo pe tomona pe des fois fallait fallait adobaki awa fallait adobe musicien na ye mobali awa na concert soki nini oyo babetaki stade soki stade ya Bondo olobeli te adobaki. Bosa botala bato baosala ba demande bamatisa bango s'il vous plaît. Loba nazo enregistré te mwasi ayebisi kobenga nga susu te. Yo kapsi yo kebaka na yo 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 yo. Ouais, donc, Junior, tolobi ke Papa Buzoba bazoboya ye en direct. Papa Buzoba. Eh, Papa Buzoba. Allez, c'est bon, je me casse. Bombo claque. Na soni. Papa Buzoba libala ekufi ko. Eh, ngai. Toyoki yango awa. Akangi micro. Lasko toyoki bien te likolo na yo. Monokrai. Eh. Donc, yo ofandi awa boye, Papa Buzoba libala ezokufa. En tout cas, funga na ndela ya privé, ezala komela ye na toluka solution. Ba buzoba na komelo message hein. Bomoni conséquence ya TikTok hein. Bazo boyo na plein live, Ah. kangi pe micro te. Ah Nzambe. Ah. Nyonso kaka ba conseil bien. Vous avez conseil. S'il vous plaît, ya joli kusala ba papa buzoba ba boye libala ekufi na expérience na yo vie ya ko mato pesa conseil nde ezala kaka. Toluka ye na privé. Azongeli su via savon. Azongeli via savon. Ah, ngai. Ah. Eh, papa buzoba eh. Gel de douche. Encore ba biloko wana na Lidl. Ah, ba buzoba courage. Ba buzoba mikolo faut totala Lidl parce que ba buzoba soki na Lidl botala panier na ye. Totala panier ba buzoba na Lidl so akei. So asombi ka o 4 beau. Local. Esili. Ndeko Swag toyoka. Ouais, bonjour, bonjour tout le monde, j'espère que ça va bien. Bonjour. Au match tant que mélomane, to match so match tant que warrior to kitisa. Te lelo naza lelo kutu naza nani naza wengemen. Nga na lelo ya wengemen. Oza wengemen mais wengemen biso to na match tant que mélomane, so wengemen pe to kitisa. Match volume. Famille. Na match famille. Donc na eloko na Quelle est ta préoccupation? Te ngai eloko nasepeli eza likambo ya junior. Omoni na milieu ya bafan oyo bato mosusu bayaka oh non ngai naza soki nani ngai soki nani. Junior a démontré biso que aza na billet tala kutu ya Elysée Montmartre tala niveau. Donc omoni moto naloba makasi te toyoko na se. Ah, oui. Mohamed atika makambo wana makambo ya famille na biso so tobebana entre biso tobebana so bala tika makambo wana tia makambo wana. Naza melo ah ngai. Wana alobi ya Ah, Mathias alobi aza mélomane Zela, nazoloba te makambo na biso eza ya biso ya famille aza makambo na bango. Mais aza mélomane azopesa vie na ye. Eh, mais akota mama famille so gaulois. Eh, wana makambo ya famille na biso ata tobebani te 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 Mohamed so bala tia makambo wana. Asilisa tina suka no mabe te. Asilisa apesa vie na ye. Alobi mabe te. Alobi mabe te. Afingi vérité. Nafingi ata feke papa même kuma fene alobeli te mais yo ozokombo sala pasi. Nga nasepeli na ndeko na ngai Junior parce que na ba réseau oyo eza na bato mosusu bayaka ndenge alinga na mokili ndenge ye aza plus fan que moninga. Défi oyo kutu ndeko atie eza meilleur défi. En tout cas soki yo mpenza oza ndenge balobaka non ngai naleki yo koleka intel ya kotie moninga atie billet ya Élysée Montmartre. Donc en fait moto kutu fo abenga Gaulois ye. Moni moto oyo akoya koloba awa alakisi billet na ye ya Élysée Montmartre. Frère, le débat est fini. Ye kutu fo apesa bino ba ordre. Moni moto ebongo yo bando olobela Fally soko ta concert. Sosonga na bimisi ticket wana na sini aleki junior na ki fanatique. Eloko oyo eza na sens te. Wenge mabeta maison mère babeta nga nazalaka. Ozo comprendre défi te. Ozo comprendre défi te. Yoka. Omoni soki nga na ye na panel na biso pa. Motu moko te abenge bango baza ba double national baza ebele wana tondimi monaki double na bango eloko bino boko comprendre te yango wana baza aza eza nango débat te pa buzoba eza nango débat te ah ngai te so bala chambo wana mambo ya famille na biso chambo wana bon natiki nanga c'est bon ok c'est bon natiki naketi kutu kende chu Tafini compréhension. Mbono yo nanga tokosile papier tokobeta mbono kai na Paris. Avec mbono kai soit ga expliquer ka défi na pesaki. Afingi tazo défi parce que nga na kanda makasi, azo expliquer ka défi. Azo expliquer. Nga na kanda kaka. Ye azaka sango azo bapesaka azo Master or noir connexion bongi. Te papa buzoba alinga bongo te. Oui, je suis arrivée à la maison. Je suis arrivée à la maison, donc j'ai récupéré une bonne connexion parce que quand je marchais, c'était un peu compliqué. Ngola, moi je vais souligner. Non, il faut aller mollo mollo, hein, pas les Français vite fait là, non. Hein. Mollo, moi, je demande qu'une seule chose. Comme il y a des gens ici là, ils ne savent pas ni les tenants ni les aboutissants. Et moi, je suis là pour leur montrer c'est quoi les tenants et les aboutissants. Moi, j'ai dit une seule chose. Quand je suis arrivé parmi les Gaulois, il paraîtrait, j'avais déposé un CV et une lettre de motivation, n'est-ce pas, pour être accepté chez les Gaulois. Donc maintenant, j'ai entendu dire que sur les petites coupures, hein, des miniatures, bien sûr, j'ai vu des petites miniatures à gauche, à droite, par-ci, par-là. Dans les miniatures, certaines personnes disaient que si quelqu'un monte chez M. Gola, tokolongola ye Gaulois. Bino tembe nga nko. Bino tembe nga nko. Je suis monté maintenant chez M. Gaulois ici. Maintenant, je veux voir, je vais recevoir ma lettre de licenciement en tant que Gauloise. Je demande aux chefs d'entreprise des Gaulois sur les panels, ceux qui décident qui va devenir, qui va rester Gaulois, qui ne va plus être Gaulois. Moi, je croyais que être Gaulois, on faisait partie d'une seule entreprise, Jet Set de Ferre Gola. Mais il paraîtrait qu'il y a des directeurs généraux, il y a des caporales ici sur TikTok. Comme les seuls Gaulois, c'est que sur TikTok. Maintenant, moi, j'attends ma lettre de licenciement. Envoyez-moi une lettre de licenciement, tolongoli yo Gaulois. Bosoma na lingala. Soma na lingala. Je ne veux pas recevoir une lettre en lingala. Je veux recevoir une lettre en langue de Molière. Oh. Kasi okozwa lettre na bafaute d'orthographe. Avec la langue de Molière. Je ne veux pas je veux pas de une. Écoutez-moi bien. Lettre bafaute d'orthographe okozwa oyoka. Ah, justement, M. Gaulois, moi, je n'accepte pas les fautes d'orthographe. Quand je vois des personnes, surtout les personnes qui écrivent, surtout les personnes qui Maman, oza exigeant, hein? Surtout les personnes qui écrivent une studio. Oh, un lettre. Je ne veux pas de faute d'orthographe. Moi, non, c'est son Parler la langue de Molière. C'est tout ce que je demande. Si je vois une faute d'orthographe, on ne marque pas une studio. Je ne veux pas un lettre. Je vais pas. Oh non, entre bagaulois, entre les Gaulois, il y a trop de secrets. Être cohérent. Boso bakomi infâme ekoleka infâme Si une ekoleka. lettre arrive avec, ah, si une lettre m'arrive ici, arrive à me parvenir ici chez moi dans mon domicile, avec en infâme. marron, je vous envoie un lettre de Injustice démission. Ya boye, homme noir loba lingala ko homme noir ozosala eza injustice, eza lokola oloba anglais. Ah, loba lingala. Papa Bouzoba, Papa Bouzoba, on va devenir à un point que nous allons faire une dictée. Moi, je vais vous demander encore. Oh, faisons une. Homme noir eza lokola oloba Attends, attends, attends. Papa Bouzoba, mama. Papa Bouzoba, Papa Bouzoba. Pa Bouzoba eza défi na ye. Vous Dictée savez comme ce soir. vous savez que, au lieu de parler, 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 moi je suis fatigué de parler, surtout avec des gens qui ne Mais m'arrivent d'ailleurs pas. boba bango esila dimanche passé. Non, mais justement, moi je ne veux pas parler avec des gens. Moi, dimanche passé, maman. S'il te plaît, papa Langa. Papa Bouzoba, attends, s'il te plaît, mon frère. Tika to comprendre ye. Laissez-moi m'expliquer. Moi, je suis fatigué de parler au vent. Il fait très chaud. J'étais à la plage toute la journée. Le soleil m'a cogné à la tête. Donc, j'ai pas le temps. Moi, je ne peux demander une M'a seule cogné. chose. Si vous voulez parler avec moi, venez, on fait une dictée en ligne. Venez, on va faire une dictée en ligne. Vous qui êtes si intelligent, vous qui avez été au banc de l'école, venez, on va faire une dictée. Wana botya bacaméra. Oui, venez, on fait une dictée, s'il vous plaît. Mais faut batya bacaméra tomona nde Moi, je veux basala. juste faire une dictée. On va faire une dictée en live. On va voir. Exemple. Tobebana na bagaulois eza bien te nano mkola. Exemple, or noir, Jamais okokoma soni okokoma bandima yo mpo motu oso olingo okoma osala mpo na Nzambe fo ozala motu moko logiquement bosalaka ye osala. C'est pour ça que moi je dis une chose. Hein. Moi, je suis bakanga micro, s'il te plaît. Eza tournois la parole te respecter parole. Je suis venu toute seule chez les Gaulois. Et quand je vois dans quelle bêtise qu'on me met, moi je n'étais jamais dans la bêtise. Mais j'ai compris une chose. Nous sommes des pères de famille, des mères de famille, mais la débilité dépasse tellement l'au-delà que c'est lunaire. Yoka. C'est tellement lunaire, j'en perds mon latin. C'est lunaire. Je n'ai jamais été affronté à des bêtises pareilles par des adultes vaccinés et consentants. C'est une dinguerie. Donc, moi je suis fatigué de parler. Consentant. Consentant. Je suis fatigué de parler. Parce que papa, comme tu disais que les choses sont terminées depuis belle lurette. Mais ça continue toujours en parlant en lapsus. En insultant les autres. Belle Lurette. Tu vois? Zela. Les choses sont finies depuis Belle Lurette ezaka lokola ba moya ba belikezi. Yango wana te. Ba je Dora kaka de ma lunette hein. Ah, De bah, ma je suis lunette. désolée, Ba hein. eza lokola ba nini ba rabat-joie. Oui, je suis très rabat-joie. Nga nayebi. Très rabat-joie. Yo tuna nga nayebi. Ngola, tu sais que moi je suis très rabat-joie. Hein. Moi je regarde les gens avec des airs bien dédaigneux, je m'en fous. Hein. Moi quand je regarde les gens, je méprise les gens. Je regarde les gens avec un air bien dédaigneux. Je ne plaisante pas. Bien dédaigné. Bien Comment dédaigné. dédaigné? Comment Je dédaigné? regarde des Dédaigné. gens avec un air Dédaigné. dédaigneux. Dédaigneux. Et ceux qui n'ont rien. On va apprendre la langue de Molière aux gens ce soir. Ils vont aller voir, ils vont aller ouvrir le Larousse. Oui. Est-ce qu'ils connaissent c'est quoi le Larousse? Les trois quarts ici qui insultent les gens, ils savent c'est quoi Larousse? Ils ont déjà ouvert un dictionnaire pour voir? Bagola ya mayele bazali hein. J'aimerais bien Dédaigné. savoir, hein. Les trois quarts, ils savent même pas le chemin de la bibliothèque. Aller louer un bouquin, se poser à la maison, se poser, Mama, lire un bouquin. kende na bango bongo. Kende Les na trois bango quarts bongo, mama. n'ont Kende na jamais bango ouvert bongo. Larousse, le dictionnaire qui t'apprend la langue de Molière. Ils savent même pas ça. Et puis c'est eux qui vont venir me dire que toi tu es ça, toi tu es une merde, toi tu es comme ça. Mais vous, comme je dis souvent, hein, Internet ment beaucoup de gens. Parce que en face, comme tu vois, comme quoi on est mélangé sur TikTok. Parce que en face comme ça, je te donnerai même pas l'heure, ni bonjour, limite je te cracherai la gueule. Mais estimez-vous heureux. Crachera la gueule. Ouais, TikTok nous mélange. TikTok nous mélange. On aime bien dire que le banc de Nayo l'école comprendre. est bien. Venez, Junior, on va faire les nayo bancs de comprendre l'école. que Douglas akosa biso na ba français. Venez, on va Vu que faire le Douglas banc de ba l'école. français ba wesh ba kangama na Ngola, na Emodoka aza panel awa, abaka aza wesh. Emodoka soka bate mifungola micro. Douglas akosa biso ah Douglas akosa biso wapi ye Douglas. Kaka tinde live. Wana so batie Douglas. Papa, okomi ba français ngo. Homme noir, wana ozobwakela. Homme noir, wana ozobwakela ya Joe na Big Show. Papa, Mpona papa, bango. motu te. Wana moko Qui est sans piqué connaît Moi, l'affaire. j'ai Bata entendu, nkombo te. comme on dit souvent en lingala, libanga na molili, oyo alobi aïe, c'est que ça y est, c'est que suye. Seke eza Moi, je m'en Nathalie fous. Titi na BBC na Amazon. Moi, je m'en fous de ça. Tangi nkombo te papa. Tioka ba ba Bandit. ba Les gens, je Tu vas calcule voir, pas Mabanga les Bato. gens, chacun fait sa vie. Moi, je calcule pas les gens, je les connais pas, j'ai jamais mangé avec eux, on n'est pas amis, on n'a pas levé les cochons ensemble. Je m'en cale l'oignon. Tu vois? Je m'en cale Je m'en l'oignon. nini? Je m'en cale Je m'en l'oignon. cale l'oignon. Ngola comment? Na Je komi m'en cale je m'en l'oignon. cale l'oignon. Makali makali Ils appellent la l'oignon. dictée. Mulolo matungulu, Ils ya appellent la matungulu. Litungulu Je ko m'en ko cale kala ngo wapi? Mais complètement. So kali litungulu na sali peko bien madame madame ndeketi. Non mais Bouton, Oh, on, Ils appellent la on dictée. rigole souvent ici, hein. Mais si vraiment on se mettait vraiment Ah, d'accord calé ici, l'oignon. là, on fait des panels intelligents sur tous les débats. Beaucoup vont fuir, hein, parce que beaucoup, à part insulter, faire de la mauvaise propagande auprès des gens pour faire détester les personnes, hein, faire de la mauvaise Ah, Jack propagande Bauer, abi pour makali faire des l'oignon, dire des je mensonges pas sur les caleçon. autres. Ah. Oui, pour dire que l'autre, tu n'as pas été au banc de l'école. Ah, bo or noir yoko molobela so basonkal ah. Moi, je m'en cale l'oignon. Emodoka oza wesh le wa français, ozokanga micro kimi. Moi, quelqu'un qui La veut soie parler avec kangi moi, micro na- venez avec Ebisa moi. ye yo. kotia na Lacoste basala combat cage. Eh, vous croyez que ça y est, c'est la fête Il au pas ça, village. combat C'est pas cage la dans la fête au Lacoste. village. Hein. Ngola, Oignon, tu sais oignon que ba à un moment, kala ngo wapi Ngola, oignon. Angola. Tu sais, dans la vie, hein, Oui. il y a des moments où on doit remettre l'église au milieu du village. Et c'est ce que je suis Oui en train ma de sœur, faire là. tout à fait. Il faut savoir remettre l'église au milieu Tout à fait, je suis du tout à fait village. d'accord avec toi. Parce qu'à un moment donné, le grand Ah ben manque oui. de respect qu'on peut recevoir, vous savez, hein, moi, dans la vraie vie, les gens avec qui j'ai parlé sur les panels, dans la vraie vie, je leur ai même pas donné l'heure. Même mes dents, ils auraient même pas vu. Avec leur mauvais français, un langage pourri. Ça fait 6 ans, 7 ans, 8 ans, tu vis en Europe, tu vis en France. Tu n'alignes même pas un mot en français correctement. Tu parles comme un débile mental, comme un enfant qui a 12 ans d'âge mental. Mais tanga kombo ya bato yango, tanga kombo ya bato yango, seke papa Busoba. Toza besoin tanga bakombo awa te papa, ah Nzambe. Oh, Tozobisa moto ba français. Ah, c'est comme ça. Tout le monde parle. Oni mabe ba congolais balingi ba profiter na yo pour lobaka français. Loba no lingala ya noir. Et Bondo Clay, en ce moment, j'ai compris une chose. Tout le monde parle en lapsus. Tout le monde fait des sous-entendus. Donc moi, je fais des sous-entendus. Ouais, mais bon. Mohamed, komaka, komaka, komaka. Ben oui, tout le monde parle, tout le monde fait des sous-entendus, on ne cite pas des noms. Junior Bouton, rando ezala boye te. Bango baotanga bakombo na bino, na bino bobotanga bakombo na bango, toyeba so boloba. Toza na mposa kopesa bakama bato te, papa. Ngola, yo tanga na yo soki olingi. Comme tu me connais comme ça, tu crois que si quelqu'un cite mon nom, tu vais pas citer son nom? Ah ben oui. Bah alors. Te or noir soki eza mpo na Big Show, omoni Big Show alobaka nini oyo? Alobaka allemand, ye français ayebi na ye te. Ah, moi je m'en fous. Mbala. Je m'en fous des gens. Je parle pas des gens. Soki moto atangi kombo na yo, oye otangi mpe kombo na lobeli nga na kuta tali kombo na nga. Ya Jo mpe alobaka français bien. Ya Jo alobaka français bien. Ah, yo soki oza soki na posa polémique, so oza na place video, basi batangi kombo ya motu, otya video, batasi batangi kombo, so baswani yango, baswani mpe moto yango, tya place batangi kombo ya motu. Parce que les gens, ils sont lâches, bakotanga kombo te. Pardon, or noir. Nena tuna bordure. Otie pour toi mama tete na profil. Pourquoi en fait? Ah, okimi? Anandimi te, aza golo, akitisa na ye. Non, parce que photo tie na profil wana otie otala ye mama tete. C'est pourquoi? Sikoyo onio, sikoyo mokolo konti wana mbamo akimi. Sikoyo onio, sikoyo na beka explique nga natala question. Sikoyo onio, bakokala yango ndenge nini? Bakokale on litungulu wapi? Litungulu bakokala yango wapi? Tokotiango likolo ya dindon, litungulu. Ah, yango nde kale l'oignon. C'est une expression, c'est une expression. C'est pour dire que c'est une expression un peu qui reste un peu dans le terme, c'est un peu poli comme terme. Au lieu de dire que je m'en fous de ta gueule, tu dis je m'en cale de ton, je me cale de l'oignon. C'est pour faire un petit Bamodérateur, bamodérateur, botika kotindela bordure bademande ya komata te, parce que bordure mpe aza moto ya mosala, akobanga babenga na ye. Donc omoni bordure akoka komata awa na panel oyo te. Botika nde otindeli bademande, akomata te. Je m'en cale l'oignon. So bordure so amati na live esili, babengani ye kuna. Donc voilà, oui, bordure amata te. Donc am na kiti yo te, natuni yo nde kaka foto matete eza nini na Namoni baotindela bordure bademande amata. Donc amata te, bobosala te, amata. Dr Ben, Dr Ben, je te salue, Dr Ben. Mpena motema mokuse, donc nazalaka bamodo te. Donc voilà, or noir, tu peux continuer, ma sœur. Non, Ngola, mon frère, moi, tout ce que j'ai à dire, c'est que moi, je suis fatigué de parler. Ce que j'ai compris une chose, hein, je vois beaucoup de coupures qui passent un peu par-ci, par-là, par-ci, par-là. Beaucoup de pages polémiques, des petites coupures par-ci, par-là. Je vois que j'ai compris une chose maintenant. Les gens parlent en lapsus. Ils font des lapsus. Ils font des sous-entendus. Mais pendant qu'ils font des sous-entendus, mais tout le monde qui voit en bas, ils savent de qui ils parlent. Moi, je m'arrête là. Si quelqu'un veut parler encore, venez. Hein? Et puis, non, c'est la carte lettre, nanga. J'entends ma lettre, j'attends seulement ma lettre de licenciement en tant que Gauloise. Jusqu'à demain, si je n'ai pas reçu ma lettre. Mais ma sœur, on tu défier makasi quand même. On doit écrire la lettre en lingala, pas en français. Moi, je descends, je viens d'arriver. Je suis à la maison, je me fais à manger, tranquille. J'ai passé toute la journée à la plage, tranquille. Je me suis posé, cocktail, tranquille, musique. Là, je rentre à la maison, je vais manger. Mais moi, je demande, Ngola, comme on a dit que soki moto amati pa na yo, balongoli ye gaulois. Donc, nga namati pa M Gola, bino tembenga pe nko. Donc, j'attends votre lettre de licenciement. Merci, Ngola, je descends, mon frère. Bonne soirée à vous. Ouais, merci pareillement, ma sœur. Merci, oh noir. Ah, olobi moto amataki te, soki okiti, moto mpe amata na nsima na yo mpe ntango na nsima na yo. Or noir, olobi na français, bato bayoki na bango te. Moto wana na nsima na yo, ah, te soki tokale l'oignon. Non, Voilà, en fait, ils ont fait une live apparemment il y a 4 heures du matin, pendant que les gens dorment. Ezongi lelo na panel miniature moko ezongi. Nga napesaki défi, moto aye na ye te. Bon, nga mpe nasisi na ngai mokolo nake na ngai azalaki awa, moto aba na nsima na ngai te. Nga asisi da boye na bino ya défi te, nake na nga na nsima na ngai, moto aya te. Il y avait des témoins. Merci. Donc voilà, live na biso komi na Et mes esclaves, pardon, MB Asuka, parce que esclave na ngai, bokende osala mosala, bambwa na ngai, allez-y parler de moi, j'ai déjà parlé, ça fait 2 euros. De toute façon. Bambwa na ngai bokende, bambwa na ngai bokende. Dans tous les cas, je savais, je me demandais, mais qu'est-ce que Junior il va faire? Parce que ça faisait un mois, il faisait rien. Junior, voilà. Ça faisait un mois. Donc, mes chiens, venez parler après moi. Allez, je savais, allez, gros. Ça, allez, c'est mes pas chiens. comment sans problème. Santé, mes chiens, santé. Nazo comprendre. Santé, mes chiens. Eza nini yango ezoleka, nzambe na ngai? Dana Toza Lobi. famille. Défi live. Live na biso ekomi na suka, s'il vous plaît. Nga défi na nga ezalaki boye, bandeko, tokabola na ndenge ya kimia. Défi na nga eza boye: bato bopesa bato bavisibilité. Napesi bino défi boye: ndeko na biso mobali naosala promotion, hein, promotion ya compte. Ndeko? Compte oyo bozomona akóma na 2K ti vendredi, bokomisa ye na 2K. Compte oyo bopesaka visibilité, bokomisa ye na 2K. Compte oyo, défi na bino yango. Bobweli nini yango, Mgola? Bino topesaka bavisibilité, bato bopesaka bavisibilité, bacompte yango, compte mosusu yango. Mgola, nakotuna question: bobweli nini? Compte oyo bokomisa yango na 10K ti vendredi, ekóma na 10K. Okotika makambo aza bandeko no bagolo. Ekóma na 10K ti vendredi, badonneur de visibilité, compte oyo ekóma na 17K ti vendredi, ekóma na 17K ti vendredi. Eloko yango eza nini? Bopesa bato na bavisibilité. Donc voilà défi na bino yango. Soki mpe bolingi bolongola bavisibilité ya bato, bolongola compte oyo ye ayaki. Te, Mohamed, en conclusion, ngai ngaloba boye: bobunda kaka. Mgola, eloko yango eza nini bozowelela? Deya tozoi conclusion, mutu nini boye, nini susu? Ah, chaque semaine tozwaka na babilo moko ezanga ntina. Tokosalaka te, tosalaka te misika ya Papa Herve te, concert asuka te. Donc soki na ye vendredi prochain, inchallah, namona bacompte oyo bazwa visibilité. Soki bazwi te, donc live esili. En tout cas, merci beaucoup bandeko, na conclure. Mais orépondre la question na ngai te. Lasko ndo basuka, tokabwana. Kata TV, kata, coupe la télé, coupe la télé, allez, c'est bon, éteins la télé, éteins la télé. Oh. D'accord, au revoir. Mais nga opesaka na loba te, otiki moni ba injustice yango yango. Pa buto baliloba suka. Yo soki misma azalaka boye te, mokolo mambo ozosala lai, nga azala mamasa misma bazalaka boye te. Boweli nini yango ya mbala oyo, mokolo ya Nzambe? Pa buto baliloba suka. Masalana. Pa buto baliloba suka eza te. Voilà bandeko, en tout cas merci beaucoup baoyo bozalaki na biso, botapotaki. J'espère que non, bocomprendre but ya live ezalaki mpona kolakisa babipolaire, bato bakima bahôpital, baboyami na bakisi, bakima ero, bazoluka bango na bahôpitaux, badifférents hôpitaux, bazoluka bango, bamonanaka te, baya kosala bato trouble na TikTok, bato bapumbwaka na butu. Donc voilà bacompte yango wana natieli bino. Et puis soki bomoni ke nomi molongola ya visibilité, ndeko na biso ya mwasi azalaki na 250K ere azalaki na biso bagaulois, ere alongwe akomi na 501K. Bokende kokweyisa ye nanu compte oyo. Ndeko na biso Cukuma azalaki na soki na 100 110K, ere alongwe akomi na 251K. Badonneur de visibilité, Irma de London yeyo, compte na ye yango, compte oyo Irma bazobundisa, balingi balongola gaulois epa compte oyo, compte oyo ezalinga elongola Irma gauloise. Botala place kindoki edéveloppa, botala place bato. Et puis okomona compte oyo azotinda bato babloquer Irma, base désabonner pa Irma. Compte oyo eza mpasi mpe mawa, bazobengana bato ya malamu. Compte oyo kaka, compte oyo, compte oyo azobengana na Champutu, alobi aza gauloise te, azofinga ye, alongwa, azobengana ye. Botala na Champutu, botala ndo ya mama na nga na Champutu, mama ya aussi ele Mputu, botala, botala degré ya kindoki, ya la sorcellerie. En tout cas, merci beaucoup la famille, merci na baoyo botapotaki. Tobosana défi te: soki Nzambe abombi biso ti vendredi wana ekoya, inchallah tokozonga awa, toya kovérifier bacompte oyo so bamati na badéfi topesi bango, badonneur de visibilité. Le défi est lancé. Merci na Junior Bouton, merci na Nachan Poutou, merci na bandeko to bolandaki, merci na Katakata Beleni, merci na bandeko tout. Voilà, merci mpe na bamodérateur nyonso. Tokutana à la prochaine.